Kopea mukambia ekolo lobe lokote lobi yango tozui pe mikano totindi pe batu ça ne suffit pas seulement ya ko sala ba geste wana ya komile la mais il est question ya ko sécuriser population na pour que et se répéter le sous-souté ça ne suffit pas seulement ya ko sala simple déclaration otangi na ngona papier wana za folklore il faut mettre fin na makambwana et bandela le sous-souté. C'est pourquoi le quoi tout timbeli déjà bah tout oyo basali place ou na basa assembla. Espoir na bine zala ki na idala la Monisco bien ba FRDC. Espoir na biso zala FRDC Monisco siko to mona tina ouye yate po e koma ko distraire biso. Bozo banga Monisco po na bo bine ma pono. Makambo le kana ya bo yo senga yake. Bangate ingérence puis distraction. Distraction ou isala. Monisco sala ke lo quoi. 20 ans. Yo zalia na mboko ba groupe armé zalika ba ya ko sala ni bango ba ya awa lokola bitumba izalaka ipana biso ba groupe armé belé awa ba ya po basile sa ba groupe wana isil to isilate isilate siko tina na bango zalini ni mission na bango za échec siko population izo sala ba manifestation to zo mona bana lucha to mona na beni pona ko telemela ba ka ona tire me bo peki sera bo kangara ba non eloko wana za pe distraction ozo mona. Ils allaient malam pour revendiquer, mais ils allaient malam pour accompagner police na FRDC na biso na iluk bazosal. Nathan bazui ba telemi pour que non ba poursuivre batouana dans la distraction. Ba no botel mbosta la marche pour police ya kwankadre binu. Marche d'abord au sengite, il faut police ya kwankadre binu. En même temps police il faut aller dans banguna. Comment est-ce que ça distraction? Police a bundarate? T'es police? Non. Kuna biso to tinda kabatu zai une équipe mixte. Nathan eye boy il faut Est-ce que je suis en train de faire face à la situation? Mais yango tozolo bate bakenda po ya biso hélicoptère banda oya. E oya mkoni. Kaka yo zela kaka tanto ba élection a okasu to sala ba hélicoptère. Kasi tozo zela parce que kala mingi te frère. Le 23. Frère ya bo déployer ba biloko wana to ngi mosi. Le 23. Élection e kozala. Ni na ngwe likela ki na sanko po to ikete. Makambo ele ni na sanko. Zela na no pardon. To ikete. Eh izana batu moko ba menacé cortège ya deko ba ya vice ministre intérieur. Pona nini ba ba militant ya parti ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba ya CCI ba boye ki okete ko implanté parti na yo kuna ya mwana mboka Lambert Mende ba boye ki po kuna ba lobi za peza chasse gardé opinion ba carré ya ndeko Mende ya CCI non batu bazali ko interpréter likambwana na ndenge moko mabe oyebi ki na kati ya ba mangomba nyonso ba brebi galaise bazanga kate. Tout comme pena ba parti wana batu oyo mitu eza ko ko samalamte ba kozanga te. Il est vrai que esengela ki nakende na nzela katako après avoir ba tipo yi ba biloko nyonso yo moni wana na ba télévision esengela ki nakende et ba nzela mibale nzela wana soki okay eza moi bien nzela oyo faut quatre samayi ou matricola bac. Des moments d'image wana eza malam moi malam par rapport na nzela mususu ya Jalo na Chumbe poko mana katako. Alors équipe d'avance na ngai kendeki izekina bandeko Benoît Wechinjadi bandeko André ba André wana za mwana chef de secteur ndeko Teme aza moko chef de groupement moi si ndeko Benoît na avocat moko za ikuna na kati na mwana chef de groupement mais na deux policiers au bazala ki. Donc, ma équipe d'avance, c'est ça qui nous peut s'appeler Batol, dans le village Mokoshilo, au Yuzikaki. Alors, tant que je suis kende, je suis en Mboka Hyanja. C'est Mboka, ma mère, il y a Excellence Lambert. Alors, je suis en Bakouti, Barikade Nzela, na ba Palmier. Tant que je suis en Bozoya. Bozoya, ah, Tozoya. Alors, Barikade Nzela, oh, on a une équipe d'avance, Ngaïté. Ba telemi et puis ba tumusu bazala ki wana ba beteki bango il faut reconnaître que ba twana ezali malibusu te ba sa ba bloko ande wana ba se passer le ko ande wana contre ba agent aner na tangu oyo yo kai kono ba kufa ikuna alors ça kamoko ba za ba récidiviste et
n'absegi mitindo ete lokwa tulingi ba election moko apaisée tulingi ba election moko transparente tulingi ba tout ba se mouvoir de gauche à droite ba tambola sans problème et singeli ko chama boku na batuana akangaki bango boku na batuana le gouverneur a kendeki sur place pour identifier ba auteur ya ba nini wana et tous amis au sali pe mosala au kanaki ko sala tela kendeki na yeko kende na nzela jalo na ke katako boni ba image te na koma ki na katako na leki na chumbe na sali o nyos na kanaki ko sala sauf que bato ba kende équipe d'avance wana ba bibse ki ba mutuka ba botoni moto na bango ba manzanza ba tolo za okende wana ba piyango na baseka mungwa ba dombilo za okende mboka shilo wana ekoma ki na ngote koma ki na ngote nungu nungu yo sitambu ki ba bambaki mutuka na mabanga ba panzi ba oui mutuka suite izaka ya ngai za mutuka suite izaka ya ngai za mu équipe d'avance bataka bituka na ngai za mutuka ba luaki ya ba sango mais za batu oyo ba lungaki pe awa na Kinshasa o ba kendeki ke nomba kende ko koma kuna pe na kati ya mboka na 73e assemblée générale ya ONU mukambi ekolo atomboli mongongo po ya kukebisa ba ebikolo ba paya po na oitali makambo ya maponomi tango ka ki yango isala ke penza boni fierté lo lendo ya kozala kongole obikala tango mubutu aluba ka makambo oyo na discours ya Nations Unies wana oyo azai kolo mambo apartheid ya nini tukumsa mubutu ngai nazala mutu nazali correct to sepela kana ilobeliwane ya mubutu lelo oyo président Kabila a telemi pona koloba na bango makambo non ingérence ta makambo na biso kokota na mama kongolo ko bazo kota na bilanga jamais esili lo lendo ya kozala congolais oza na président oyo azali koloba uluba na miso bato ezandenge ya babaka ya ko kebisa te po ebete lobi mabeza ko ya te ezali ko cha en garde bato bazo kanisete Congo ezali jardin ya mboka na bango Congo ezali jardin na ye akoyiko bima po ya kotambola ninga lingi ayeba ke no tozali etat moko souverain tozali indépendant tozali bien organisé ezeska ko ya na masekite bon pona we tali maponomi ninga zo bat maponomi ko sali ma ya solo ya kimia ikuto sambiko kaka ninga tuzo kina bokaboni kaka ninga zali boye bani te maponomi ko sali ma kimia na problem te izali pe na batu nyonso na isika nyonso oyo yebi izana bato bazali prete pona okina maponami bato banani bande omususu na ngambo wa opposition bazali prete pona okina maponami nandeni ba sensibiliser ki be lecteur te ba ki ne ko s'enroler bah il faut se rendre compte si quoi que na minute on se touche na ma ponam tu quoi échoué donc dingue zaluana il faut tout lukaka et loko mo baluba balubaka bichikila tu boy donc tout que na sa ma ponamité tout ça bango mo bazolo ba très bien oyebi yango tout que na transition pendant que tout que na ma ponam tu zoko luka ma ponam kasi po ma ponam yango dingue zaboy ma kambuitali ba en relais sans empreinte ma kambuitali machine à voter ma kambuitali tout tel manan nous place one tout que na malem malem en relais sans empreinte bah il bissio que mutmo boy oyo azali enrôler sans empreinte balakisa ba afficher c'est ni afficher déjà babilo kwana balakisa yo mutu o bamba lobi enrôler sans empreinte et puis wapi sika na mobeko na biso balobi soki yo za na ba empreinte te ko voter te ndeko bazuli bi te batwana soki 6 millions wana wapi bango yo moni bango na kati ya afficher électoral ezali moko otangata o pesa 10 millions ba expert na ba chérie bazali pourquoi na bango na seni lelo bazoloba na bango na ba expert na ba seni batangela biso ata sans nom avec localisation précise c'est que yo pose douter makambo wana ezaka yo bimeka makambo ya opposition te opposition te eza après fiabilisation ya fichier électoral nde babimisi 6 000 baza éparpillé à travers le pays et Congo eyebani te soki bazali na kole bayeba misi baza na kole soki baza na aru bayeba misi baza na aru so baza na quadruma kasi yangonde musala seni singeli kusala wana opposition te seni afiche bakumbu
C'est un fichier. Bon, il y a des fichiers sans empreinte. Il y a des fichiers, oui. Mais c'est un des fichiers. Est-ce que ça a été fait? Si que y a des fichiers et voter. Nombre de fichiers, il y a des fichiers. Il y a des fichiers, mais si que les Cambouisaques sans empreinte, on a voté dans 10 bureaux de vote. C'est bien. Parce que les empreintes, il y a des gens qui ont voté, qui ont voté. Il y a des gens qui ont voté. Il y a des gens qui ont voté. Iza makambo alukuta umoni ba ndeko na biso ngana ibiso verite na 2011 nalika na nini na TV na ibisi ba tunabi bo utiliser big te to comme na suka bo utiliser big o ba chewa na ba senite so bo utiliser big o iza na seni wana so ko miango boy e koma numero 3 ko utiliser big wana te yo longwa na big na yo na ndako bazo sala po ba benda electoral côté na ba me stratégie wana e simbate. Celle-ci, l'objeté, ce qui m'a promis, et ça limité, bah, aux ongles, la vaccination. Celle-ci, boumissi bat. Bah, yamboula d'abord, bah, bat, bah, sambé. Celle-ci, zanamandouki. Bah, moi, tu n'es pas dans celle-là. Nana boumaki. Nana boumaki, bah, moumoko. Bah, ma bibette. Celle-ci, bah, zanamandouki. Non, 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 oyebi stratégie. Oyebi stratégie. Yakozala, pourquoi yemouta sense wana zalak li bosote? Yo convoqué marche. Osali marche au kete. Mayel noezani natinda batoyo na marche o yelongo banite oto bango ba bomite yo na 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 yo yebi ke nozo tinda moto akene ko mwana akene ko sakana na moto poazika okolobanini yo mto bomiete yo tindike mwana na moto mwana ziki olobio ngaite moto mto bomie te yo ndo tindike na moto kolobate bongo yenda tindike mwana na moto ezato ke bomo moto ziki siye te soki yo tindike ki mwana na moto te mwana lingazika te. Ndeko Basil, le Lubanao Penza, na minute moto tika na ngopo na Italie, repression pe no lengue police ezo sala na phénomène Jan. Est-ce que kokaka ko sala ma police ezo sala musala ndenge longo bani mama. Kulu nebi matotere mela kulu. Bano bala kisi ba wana TV na bazana na présomption d'innocence. 12 ans. Bala kisi ba wana TV, ni na ezo prouvé. Mais bakani ba kwa en flagrant délit. Ban mwana 11 ans, 12 ans mibali. Mais ezapi na mikolo bazana ba mutu musu musala na ezaki ndumba. Est-ce que ça normal? Ndumba pekisamite? Eza normal. Est-ce que monia na constitution na biso balobi que no prostitution ezali profession moko autorisée. Eza profession te ba ngo bazo ya na makambu ya mibali na mibali babalana, basi na basi babalana. Shadada ko telemela yango. Bon ndenge bato bakangi bana mike na mikolo ndenge zo sala ba lakisa bango na ba image. Ezali eloko ma be pona ko tele biso na kati ya watu za bato oyo tozali. Eza est laïque, mais tous les babosembo, tous à peu près à 90% ma chrétien. Ma pratique en ligne, à côté les mêmes. Mbata les bossons à Yoki, moni, batu moussou basse la opposition au Sunandini naïbité. Mbata les bossons à Yoki, ba condamné le Kouana. Et le Kouma benéwana bana. Des perditions en ligne, ou bozo monango et lengi, batika bango basse la guindoumba. Est-ce que ça, est-ce que ça normal, est-ce que ça okin? Moutan n'y a pas aïe à l'obi, Bouchanga, président de la République. Pour la nion sous l'obi, dans l'école RDC, dans la politique, dans l'école Robi, dans la Bokengi, ce qui est à Robandé, ni ni pensé qu'il y a Robandé, pour tout comme dans l'école Tokomi Lelote. Et l'oko à l'ibosso, et c'est l'école na Bolingo entre Bisso et Congolais. Deuxièmement, et c'est l'école Bissouyon, Salamoussala Makassi, pour la Boulouki, qui mis en akat tambo canabisso. Troisièmement, il s'agit de justice. Na biso ezala penza bosembo po yango nde tombo lekolo mutu asali mbeba akoya na mbeba na ye alukate bolimbi sisima unga na za politicien bobi misanga na boloko pamba toso sala ki mbeba justice ba kosala musala nango na ngamu nyoso ozali mutu ya majorité osali mbeba okoyi na mbeba bakangiyo ozali mutu ya opposition osali mbeba justice akoyi na yo ya mis ya mine liberté il s'agit liba tu bazala libre. Il y a qu'à s'exprimer, il y a qu'à tambola, il y a qu'à sangana. Botombo amito émergence, il y a Congo na biso lobby. Matondi mingi na yo vice-ministre Etali Mambi ya Bokengi ya ekolo RDC ndeko Basil Olongo na ndeko ndima ki ko elo la mbela ya magazine Top 7 ya mokolo ya ngalelo. Merci ndeko Miriam.
malasi mama muze belia ubinga lisuto to continue ya solo bandiko balandi andito suki silina kato pe 16e numero ya binya magazine top 7e mukolo malelo na kunduli tena yambaki ministre mulanda telimambia bukengi mwana mboka ndiko bazine boku bakulanda biso na mbalezali ko ene to kutandi susu na kunduli tena nzela masina za kina sungama kina didi bintika bisu na minuto kutani mukolo ingezali ko yakime boboto mboka bina.